Je vais faire pondu. Au moni pondu. Na pondu nanga. Naza na biloko na kotia. Ngata blooming teracha ndembe. Odi just na kati. Na kati ya pondu. Na kotia aubergine. Omona aubergine. Ba poiron et yaba. C'est na kata. Yango na kotia na pondu. Na zonika ndeso na pondu. Donc voilà pour la suite. Okay. Donc oyo bomoni eza pondu na ngi bepis na tienya sur na kati na otango poisson. Après na otika ngo bela bokomona fin nango au deuxième partie. Il y a bon, mon pondu est prête. Kotiana mafuta te. Étape ya liboso ezalaki pondu ye moko atoki abimisi solo basili wana. Étape ya mibale na niki ba ingrédients na tie na kati. Nga atia biloko mingi te. Sikoyo nde ye na ye kotia oyo babengaka poisson na nga oyo bomonaki yango na tie. Na otika yango ebelala apele na otia mafuta mbala moko. Natiki mafuta wana esila solo bongo na lambi. Donc au deuxième partie na nga ya pondu. Bon voilà pondu na nga yango oyo. Point final. Dans la otika on a mai ekita. Soma ekiti bongo nde. Na sali vidéo c'est ça mon pondu. À la congolaise. Natia mafuta mingi te. Mafuta otie kokauka yango mpona tia sikoyo. Donc voilà. Finish. C'est ça mon pondu. Et là na moto na balola. Na baloli nde première fois banana check na moto. Et mélanger l'épice nyonso. À l'après na zamba ikauka bongo na point final. Esili pondu na biso yango. Nde baika na kitsa mai kiti. Nga pondu mafuta ebele te foto yeba ba cholesterol. Yango vrai pondu na ngai esili na lambi pondu. Esili pondu a Thomson na Thomson na mabundu mabundu. Donc awa nazosala ngombe otokisi yango otokisika mai na yeso comme na se alobandi siko okalinga nde eza bosiko na otya matungulu na otya nyonso mena okalinga yango donc mai esili sikoyo ebandi okalinga maye moko. Donc voilà cuisine jetue ngombe ya okalinga na pondu à l'africaine. Pondu wa kiki papenga angolaise nyonso na kati moni pondu nanga ma last finish. Mamani pondu